Un ami m'a dit une fois kojalousaka bénédiction ya moninga te. Secret ya vie eza yango wana. C'est-à-dire so omoni masa moko boye bozalaka na ye to bozala ye na ye eh, lipamboli moko boye ye kofrekante ye atombwani, sepelaka nango, betela yango maboko mpo Nzambe aroulage kaka nde masa wana epambwami lelo, lobi ezala tour na yo. Or so obandi kojalouser bénédiction ya masa oyo bozalaka na ye to bozalaki na ye, ozopusa bénédiction no mosika. Comprendre ya nde toloba lundi, mardi, mercredi, jeudi, ye bapamboli lundi, peut-être que ya yo eza mardi ou mercredi, mais yo soki oye déjà na jalousie lundi na po kojalousie, ekebe ye akopusana mpe samedi. Et puis kofingaka mingi présent ya masa na yo sikoyo te. Keba mambo ozobenga soki na nkombo nini, lobi ezala soni osala yango babiloko mo omesana kosepela nango. Suite ya jalousie, tobenga yango ndeti délire, osepeli nango lisusu te. Lobi ntango ekóma tour na yo ya bénédiction, ozanga ndenge ya kosala yango, à moins kozala ignorant, obosanaki olobengaki yango délire, oya okweya nango, oyoki soni. Donc tolia pete mais moral, hein? Un bon tonton des tontons de la ville, jeune asololaka bien avec tout le monde. C'est-à-dire kojalousaka te bénédiction ya moninga eza synonyme ya bénédiction.